après-midi, fidèles téléspectateurs de la radio-télévision nationale congolaise. Soyez les bienvenus à votre émission, notre émission Nganda Banganga New Look, émission ekundolaka bongo bana mboko bakenda sango. Bongo na après-midi ya lelo na cadre oyo magnifique ya Invest Hôtel de la Presse, toyambi moko ya ba Congolais mpenza kenda sango, tovandi lelo engame mobali babengi bongo Zombie. Bonjour. Bonjour madame. Voilà, alors Zombie, toyebi kaka komona Zombie, mais tondimi te ke baboti obotami bapesi yo batisimo na nkombo wana. Alors mpo bakongole mpe bakoka koyeba bien na bosolo na yo, nkombo nanu ya kobotama oyo baparent bapesaki yo, otanga wapi, okola wapi, mpo osalaka nini? C'est monsieur mwana ya monsieur Pascal Kavabioko, koko ya mandefu. Wana kaka nkombo na ye azalaka nango, eh? Non, bakombo wana nazopesa eza bakombo oyo bazobenga père. Non, non, ntango nazoloba, bana oyo babotama na Kisasa, bazoyeba. Bakola na ngai na Kinshasa, bazocomprendre directement ke non, azo hein, azoloba kati ko azoloba mambasolo. Donc na bandeki nanu ke omitie déjà témoin vérité, hein? Alobaki nanu ke non, mwana ya inspecteur papa Pascal, qui est mon père, Kavabioko, donc kombo ya nom ya famille eza Kavabioko. Dioko te, Kavabioko. Bioko. Voilà. Atangi na école ya Sainte Adrienne na commune ya Ngaba, na avenue Kisangani, esika azwaki le diplôme d'état ya ye na commune ya Ngaba, donc vrai mwana Ngaba. Babotami na mikili, aye nde na Ngaba na age ya mokie, donc veut dire bébé quoi, parce que baparent baza ba banègre. Papa azalaki nini? Missionnaire, militaire, diplomate? Kaka affairé, hein. Affairé.com. À l'époque, il travaillait avec les hommes de Mobutu. Azalaki parmi baproche ou parmi bambato oyo babandaki kosala na papa Moleka ya Liboke. E na baoccasion wana nde ayaki, azwi mère na biso, amemi na mikili, abotisi botisi biso, aboti biso. Aboti bino, mais oyo apesi sikoyo kombo nani? Fabrice Kazabioko Mandefu. Sikoyo Zombi euti? Shungu. Shungu eza kombo ya master na ye. Batiaki ngai yango. Oza ndoi? Oui, donc eza ke master père quoi. Na ntango ya kala bazwa bapesa bato bongo, hein? Voilà. Parce que wana eza kombo mingi ya batetela, mais comme ye ayaki pire master père, donc babandi. Donc Fabrice Shungu. Shungu Kavabioko, oui. D'accord, mais sikoyo kombo ya Zombi euta wapi? Bon, en fait, kombo ya Zombi eza na bavolets mibale. Fabrice azali chef traditionnel na village Timamundunda. Donc bapesa yo à dessein kombo ya Fabrice? Nalingi comprendre bien kombo ya Zombi. Ah, d'accord. Les gens comprennent pas peut-être kombo ya Zombi. Ah, tout ça euta mpe na wapi? Oui, toyeba nano origine yango. Euti na monde ya sport ya catch oyo na bandaki kosala comme Edingwe, kombo ne Ngwe, kombo ya Edingwe ya famille na bango, kombo ne Ngwe, oyo babengaka ye pa tata na mama na ye, basurnommé Edingwe mpo na sport. Oui, yo mpe Zombi par rapport à sport. Bakoki kosurnomme nga Zombi par rapport à sport. Donc baart plutôt peut-être nakoki koloba oyo topozaka na sport, na spectacle na biso. Osali nini? Donc yo par exemple? Mais zombie, quand on dit zombie, abanda osalaki zombie. Donc tu étais ozomela bato makila fara far ou bien ozobimisa bango misopo fara far? Bon, naza chef traditionnel. Déjà. Naza chef traditionnel. Donc osangiselaki yango na catch, hein? Ah, naza moto ya bokoko, naza moto ya tradition. Bon, qu'est-ce que tu as fait? Livaka na tradition na biso et chef coutumier na bino. Fabrice, orépondre te. Qu'est-ce que tu faisais pour ozwa kombo surnom ya Zombie? Otangiki chef coutumier, otangi nyonso kootanga, qu'est-ce que tu faisais? Spectacle ezalaki ndenge soki na fashi makati na terrain, face échanger, donc babi a zombie. Obimi maseke? Pas maseke, désolé. Tozolinga toyeba. Alors Zombie, en fait, eloko etindi biso mpo toyamba yo, parce que on t'a vu combattant, combattant pour la patrie, combattant en faveur du pays, mais na libanda mboka. Est-ce qu'il fallait nécessairement ozonga mpona olakisaki ki patriotisme na makasi? Je crois, madame, Israël etongama mpa badiaspora. Bakei, bayekoli, bazongi na mboka na bango kotonga. Est-ce que kuna c'était moi, moi je peux vous dire que Ah, biso na libanda, biso bacongolais oyo toza na libanda, tozalaka lokola baambassadeur ya Congo. Donc babote donc bareprésentant plutôt ya Congo ou bien ya bacongolais na libanda. Donc nga, mpo na nga, soki obimi libanda, eza te kobimi mpona libela. Donc ezaki obimi ou soit oke kotanga, ndeti nga nakendaka na bula kotanga na Afrique du Sud. Otangi te? Non. Otangi? Naza na université, natangaka ti lelo na université. Nano sisi te? Si, donc nakendaka na bula ya kotanga lokola étudiant. Mais ntango nakomi kuna, sport oyo ngai nasalaki, na multiplie yango encore e naye kozwa batio mosusu, bafacilité na nzela ya sport. Et ya catch alors? Mais non, catch, c'est spectacle. Qu'est-ce que tu as? Mais est-ce que le bateau, voilà, ah, tu as fait la lutte. Oui. Donc outi lutteur, ndokomi catcheur. Ah, oh d'accord. Bon, donc nga sikoyo na lutte, na catch, na évoluaki. Mpo nakomi kuna, nazwi bacontrat makasi, nazwi babiloko moko boye, efungwamaka nga nzela. Mo université, otiki yango nsima? Naye kokóma na moment moko boye oyo oyebisi ngaki pourquoi nazonga awa. Naye kokóma na moment moko boye, nakomaki sikoyo koappliquer kicongolais na nga. Oui, en fait, la grande question, c'est de savoir qui constat nini, pourquoi au développement on a bandi kuna oloya mbala moko awa. Qu'est-ce que tu as constaté pour avoir cet amour de réunir les Congolais? Parce qu'il y avait des avantages kuna. Ah oui, bah avantage. Avantage moko boye sportif ou businessman, oza na bafacilité moko boye oyo ekoki kofungola mémoire na yo. Et après, soki efungoli mémoire na yo, tu peux ozongi na mboka, retourner chez toi mpo oya ko appliquer yango maintenant. Dis-moi maintenant comment ça a commencé, cet amour du pays à l'extérieur du pays. En fait, histoire nanga d'abord po yeba mpena, parce que je pense que ozali na Bacongolais nyonso bayeba. Besoin identité nanga normale. Donc ngai, en dehors ya sport, j'ai fait militaire. Donc j'étais parmi la Franc Kadogo, ke oyo babandaki kobenga Kadogo. Nazalaki recruté na 1994 par rapport ya banani ya ba 2SP, comment je peux dire, promotion Saddam, tout ça là. Et après, naye kokende Goma, toye kokende Goma. Goma, naye kokota na AFDL. Donc oye na bango na 97? Nakoti na AFDL na 97 jusque na Kinshasa. Alors nazalaki na chance ya kozala na unité présidentielle, donc oyo tobenga na kala PPU, garde présidentielle. Et j'étais parmi l'un des gardes de corps ou soit les soldats qui bazalaki Très na proche. baconvoi Ouais. ya famille Kabila, oyo aza président na biso. Donc à l'époque, c'était Mzee Laurent Désiré Kabila. Donc j'étais parmi na kati ya circuit wana. Et alors, ti na moment moko boye, ekomaki ke non, bana oyo bakotaki armée bomwana eki bazalaki nanu chance ya kosilisa bauniversité. On leur a donné l'opportunité. Bakomaki kosenga ke non, bademobiliser pour que bakende baclasse. Voilà. Et c'est ce que tu as fait. C'est là où aussi, moi aussi, j'avais bénéficié ya kotika armée, malgré ke nayaki kokóma mwa mosika na armée. Oh, mais major? Non, nakomaki mwa mosika na armée, donc Officier supérieur. Oui, mais nayaki kotika armée mpo nakende. Ozongi di? Nalobi nakende konani. Mais arrivant en Afrique du Sud, na préféraka baanglais mingi, tu vois. Nabotama na Belgique, mais na préféraka anglais plus que français. Alors na préféraki naki etanga na Afrique du Sud. Ntango nakomi na Afrique du Sud, il y avait un moment que bamista bacongolais, bapatriote, bakomaki kose comporter mabe vis-à-vis ya biso na biso bacongolais. Ntango nga nakomi na Afrique du Sud, nakuta Afrique du Sud, congolais aza na valeur makasi, barespecta congolais makasi, même basi basud africain bacongolais. Mais soki nayebi soki lelo congolais nde akomi échec C'est pour par ça. rapport ya comportement ya baninga na biso oyo tokutaki na Afrique Donc du Sud. Osali Alors révolte moi, ya yo. j'étais, moi j'étais mécontent par rapport ya komona soit disons mouvement combattant, il faut kobeta baparent bato, il faut kobeta bana moko boye parce que tata na ye asalaka na gouvernement congolais, voilà. Et En place, molimo le attache maçon, ezongi. Donc et puis bakokosa trop. S'il vous plaît, tu peux expliquer très bien pour comprendre là, parce qu'il y a des gens, il y a des gens, ils croient que zombie a parachute mbala moko pa lobela Non. le chef de l'État. Ok, non. Donc, moi, j'étais avec le chef de l'État, Joseph Kabila, depuis 1996. Donc, je le connais très bien. Et soki natelema pour la défendre, ye, Parce que je les connais et il me connaît. En connaissance de cause, tolobaka. Donc voilà. Hein? Connaissance de cause. Alors, ntango ngai nalobi na yo ke nakomaki mécontentement ya komona comment bapatriote na biso bacongolais oyo basurnommer combattant, kokóma kobeta bandeko na bango bacongolais, kokóma kosala bafaux témoignage ya lokuta au nom du chef de l'État ou au nom du Congo. C'est là que Alors moi, je me suis dit: non, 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 c'est faux. Tout ce que vous êtes en train de dire, que voilà, chef de l'État Kabila, il est ça, il est ça, c'est faux. Moi, je le connais. Preuve à l'appui. Donc c'est ça que, pendant le que moi je le connais, je me suis revendiqué. Kosangisa mpe groupe ya bacongolais oyo oyo baza conscient, koyebisa bango vraie histoire, koyebisa bango qui est notre chef de l'État Joseph Kabila. Donc identité oyo boopesa ye eza ye te. Moi, je le connais parce que j'étais avec son père. Natamboli na bango. Donc osali devoir patriotique, olaver nano image ya pays, olaver image ya président. Aza na besoin ya soutien na biso bajeune, biso bacongolais. Soki biso tosoutenir ye, ye mpe akosoutenir biso. Ça marche en Afrique du Sud? Si, bien sûr. Parce qu'on dirait ndenge oye ya mbango, on dirait kuna esimbi te, on dirait babenganaki yo, on dirait non. Désolé. Oya mpenza na bede na yo nyonso, otika mpe eloko. Lelo toza Est-ce que l'association évolue de l'autre côté aussi? Sûr. Lelo toza mercredi, lelo toza mercredi, non? Lelo toza jeudi. Samedi plutôt. Donc samedi, mardi nazozwa vol ya Afrique du Sud. Soki olingi mpe na filme na Afrique du Sud, natindeli okoma ajokaka. Mais wana toyeba te bongo soki odribler biso. Comment ça? Mais toyeba te, oyebi. Banoke no motu moko obengana nga na Afrique du Sud. Aza te. Et association ezo évolue bien. Évoluera en Afrique du Sud très bien. Basi na mibali ou bien ka mibali mibali ou bien ka basportif? Non, même pas. Bajeune bacongolais conscient. Conscient. Bacongolais conscient oyo bayebi ke Hommes et femmes confondus. Koapporter un plus na Congo, c'est eux oyo baza na kati. Est-ce qu'on a jokaka awa officiellement kosala neti nini? Parce que finalement tu as il y a beaucoup de choses oyo tosali awa na kati ya Congo, parce que ajokaka nayaka nango na Congo depuis 2011. Ajokaka fête esalami 2007, 2008, 2009, 10 na ye Congo, parce que ajokaka tosalaki yango mpona idée ya koencadrer jeunesse congolaise. Voilà, en fait tu es tombé sur la jeunesse congolaise mosika ya politique, parce que na Congo politicien nyonso akomaka po abima. Akumbi jeunesse. Alongoli bamaître bachemise, akimisi bango bambangu. Soki akomi ne député, esili. Ministre. Otelemela bapoliticien par rapport à Pas kotelemela bapoliticien, kotelemela système politique. Oyo ezo embarqué bajeune. Oyo bacongolais, bapoliticien congolais. Ta madame, être un ministre, kozala ministre eza ke okomi, omoni nga aire moko boye oyo eza RTNC. Okati idée. Na kati idée te, naza na yo, madame. Kozala ministre. Naza na yo. Kozala ministre. Naza na yo. Kozala ministre. Oyebi nga na okondanaka aire moko boye bafamille ou bien baparti politique ebele oyo ke non, chef de l'État a signé ordonnance, akomisi yo ministre ya sport et bafamille na bino. Ministre, baministère eza ebele. Bandeko na bino. Non, moi je parle de sport parce que oza sportif, hein? Ah, d'accord, nakobanga nakende na cote na na idée na. Voilà. Osilisa yango. Donc yo ministre, banome yo, hein? Directement famille na bino, lobi na ntongo bazwi mokanda, baleki na RTNC: o merci chef de l'État ndenge okomisi. Mais mais bakoma koremercier biso, basala babanderole. Non, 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 ce n'est pas ça. Asala banderole te. Ce n'est pas ça, il faut pas arrêter eloko wana. Ezalaka mabe. Ministre okomi, oza mpona Congo. Mobimba. Ya bino te. Ou bien ya association ya village na bino te. Ya mboka. Donc oza ministre. Ya RDC mobimba. Donc batika koremercier chef de l'État. Voilà, message eleki. Mais olobi le montre. Voilà, alors il faut toboya likambo wana ya nous, ressortissants de Kingandi, remercions le chef de l'État, parce que ça makambo emo ekomaka rapidement après une certaine nomination. Alors Zombi, obeti lisolo ya jeunesse, jeunesse congolaise, c'est vrai que baza basportif, balinga sport, mais lelo mpe la même jeunesse oyo certainement encadra. Bakomi bakuluna, bakomi koyiba, bakomi bamaître, puis bazo, en fait bazocondamner bamaître baencadraka bango. Alors lelo nayebi te, par rapport à encadrement wana, par rapport à to badi déviation wana, qu'est-ce que Zombie peut dire? Non, au contraire, parce que baoyo nga na encadraka na kati ya monde ya bakuluna baza. Baza te. Donc veut dire Mais qu'est-ce qu'il faut faire vraiment? Oui. Ngai nayaka nde mpo tozwa bana bato bosurnommer bango bakuluna. Te, biso te. Te, bosurnommer, je parle yo. Bon, soki otali makambo yango ya kikuluna, eyaka makasi na ba 2006, ntango machete nini nini. Makambo badéputé na 2006, c'est là que le kuluna ekomaki makasi awa. Place élection na biso. Oyo aye azalaka awa na Ngaba, il faut aleka akoma député. Alors oyo mpe azalaka na Ngaba, faut akoma député. Ale, yo ozwi machete, osombeli baoyo, opesi bango mbongo, soki aye na campagne na yo, panza yango. Nasala mpena ajo kaka mpo na poste te, parce que naza populaire. Oza président fondateur. Nayebi soki naza populaire koleka bapoliticien ebele oyo mpe lelo bango kozwaka. Madame, oyo eza TV, omoni caméra, caméra ekomatisa yo, caméra ekokunda yo. D'abord bino olinga nayeba na ambition. Bino bajournaliste, bino bajournaliste boza bato moko, biso bapoliticien ou bien biso bacadreur ya bamasse, torespectaka bino. Opposer question bien. Torespectaka bino, pourquoi? Parce que bino nde bato bopanza biso sango, bato bamona biso. Mais soki bozondimaka motu nyonso aye naye kaka alobi oyo eza sentiment na ye, eya malamu te. Pourquoi? Parce que ajo kaka oyo ozoloba wana, ajo kaka eza na baadresse. Soki okei na adresse, okuti physique ezali. Otuni quelle ambition ya ajo kaka na minute oyo, tokoki koinvite oyo demain. Baactivité. Demain, pas baactivité, lobi tokozwa, tokende na INPP, oza na moins na 140 jeunes oyo baotanga na INPP. Ça fait maintenant 5 mois, batikali na 1 mois basilisa na compte ya ajo kaka. Donc bana wana bazalaki bana moko kaka ya bakuluna ndenge ozobenga wana. Te, ndenge elobamaka. Bango toencadre bango, lelo oyo tosola na yo, bakomi bainformaticien, bakomi bamécanique. Donc so tokei na yo lobi na INPP, nakoloba likambo. Est dimanche basala? Na bino ke demain, non, non, si lundi, donc nakoloba likambo lekuta parce que eza RTNC. So okei na INP po tuni compte ya age kaka eza wapi, balakso bango ye. Donc yo Très bien. Objectif na yo eza nanu koencadrer la jeunesse, kolongola bango mosika. Mosika makambo ya politique. Ayekola ata koma, ata ayeba ata kotonga ndako, c'est-à-dire akomi ata maçon. Donc ekosunga ye mpo okoma kozwa cope, cope akozwa wana ekosunga libota na ye. Donc moyen akende bata na bino ya bapolitique wana eza te. Bon, voilà, toyebi osiko en tant qu'étudiant, toyebi en tant que président fondateur ya Ajokaka, toyebi na baqualité ebele. Mais côté mosusu mpe, tokiti, tokiti mpona koyeba qui es-tu réellement. Babi na biso, Zombi mpe aza chef coutumier. Azalaka chef coutumier. Oza chef coutumier? Oui. Ozalaka to oza? Nazalaka. Parce que kozalaka eza neti moto ozalaka mpo longwa. Non, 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 nabotami, naza chef traditionnel tina lelo. Mais est-ce que maintenant tokende yango na mokuse, parce que toyebi ke chef coutumier ebongaka mwa tradition, mwa bokoko, mwa bikila, mwa zamba, mwa kokila, ye okomaki yango ndeni? Yo ozoba kaka, yo ozoba kaka. Le chef coutumier. Oui. Moi, bokoko. Non, chef coutumier, ça veut dire qu'il faut intronisation. Mais si. Il y avait les gars à placer et puis na tribune nini? Eleka place, eleki na village na nga te. Wana wapi? Eleki na village na nga. Miloba te. Na Kwilu. Me na comme ekomi Kwilu na Kwangu na Kwilu, eleki na village na nga epai ya bakoko na nga oyo nga nazwaki pouvoir kolanda ye. Asaleli ngai cérémonie oyo basalaka ya chef traditionnel, je peux pas dire ça là. Non, c'est ça. Donc wana eza bato na bato baza na ndenge na bango oyo bakomisaka motu chef coutumier. Chef coutumier, bakomisaka ye na mikanda ya leta te. Chef coutumier autaka na Autaka na libota. Libota oyo ya longwe, oyo ya ye, oyo ya ye bazwi yo butu 3 heures du matin, balamusi yo, balakisi yo mokili, bafungoli yo misu, bapesi yo pembe, bapesi yo pouvoir ya makasi ete otala. Donc tu as été intronisé en quelle année? Naye kozala investi na 2009. Maintenant, on t'appelle comment? Kombo na bokoko eza nini? Parce que tomona bato mosusu. Jamais kombo ya chef. Non, tu restes, toi tu es Soki okomi chef coutumier, non, non. Mais yo, parce que mpo yo oza kombo ya camarade ya papa ya bino te. Biso yango nazokamwa. Biso tozali badescendant ya Mini Congo. Donc veut dire, soki oye, otuni roi Mini Congo, roi Basuku. Sikoyo na kombo ya Sungu sikoyo? Non, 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 wana ezali basurnom oyo eza euti libanda, ekota na kati ya libota. Ekoti na likambo wana te. Libota na ngai eza Kavabioko. Na kati ya Bakavabioko, Sungu wana ezaka nga moko. Yo moko. Donc là eza kombo mosusu. Donc nakomi introduire na kati ya libota na nga, napesi nga bokonzi et après président provincial ya bachef traditionnel ya Bandundu à l'époque, asi akufi, chef Kokoto, aye aussi, apesi yo bokakozwa, apesi yo lisusu bokonzi ya yo ozala na kati ya association ya bachef coutumier ya Bandundu à l'époque. Minute oyo tokomi Kwango na Kwilu. Donc veut dire nazali chef traditionnel ya village Timba Mundundu. Donc nazali roi na kati ya royaume oyo ya Basuku. Donc voilà, naza roi te ya Kinshasa. Te, yo epa na bino. Ya pa na biso. Donc yo bafabrika oyo na Kini Non, te. Non. Wape ya mikanda ya leta te, mpo eza bon. Mikanda ya leta yango wana nde ebimisi bafaux chef coutumier ebele na Kinshasa. Sikoyo na milieu ya PPRD, ozosala nini? Na milieu ya Ya PPRD, on te voit de temps en temps. Te, naza na milieu ya majorité. Ya majorité présidentielle, qu'est-ce que Milieu tu ya fais là-bas? majorité. Mais nauta Oza déjà na association no ASBL na yo, okoki koévolue sans que bamona yo kuna. ASBL wana nani? Eza ya idéologie ya nani? Ajokaka eza nini? Les Amis de Joseph Kabila Kabange. Yango wana, il faut otraîner na kati, hein? Autorité morale ya majorité, c'est Joseph Kabila Kabange. Non, yango wana. C'est pour cela biso nyonso Bazomona toza na kuna. kati ya plateforme wana ya majorité. Donc c'est ça. Donc c'est ça, ezalaka mpona kodéfendre ASBL, hein? Mais bien sûr. Na baidéologie na makambo nyonso, jeunesse okoti na ye, MPP bandimi yo. Mayele ya chef de l'État na biso, toza na ye kopanza yango mpa ya bajeunesse. Donc kolakisa bajeunesse façon nini oyo jeune moko asacrifia vie na ye de 27 ans jusqu'à pour aujourd'hui gérer la chose publique. Azogérer mboka moko boye oyo eza na bato moko boye 70 millions bato d'habitants na bato ya ndenge na ndenge, dont bazombi na kati. Na bazombi na kati, bino mpe na kati, hein, bagiresse mpe na kati. Zombi sikoyo osala Donc, oyebi ke likambo ya sport na yo, toleki yango mwa mbangu mbangu. Ndenge nayeba, en quelle année tu étais zombi? Baexploit nini osali? Est ce que médaille ezali oza kolakisaki ozalaki? Ah, plusieurs fois nazwa bamédaille na stade oyo babetelanga bamaboko. Bon, mpo oyeba yango mpena mingi, oyo ya journaliste, nga peut-être nakokoso mingi. Mais Oh, oza ede okosa mpe lisusu. Peut-être nga nakokosa yo. Ah. Ebele mpe baoleka awa liboso na bino, bakosaka na bango. Bino akosi yo mpe eleki nango ekei. Ntango mpe tokovérifier mpe na basuka, tomoni yango mpe eza nango ya lokuta. Neti zombi akosengo mpena keno kende na fief na ye, mpo nga balemba. Donc Kala. Nakanisi nakende na mboka place na intronisaki yo te. Matete. Non. Mumbele okoti wana, eza fief ya zombi. Natulaka wana. Okoti wana, obiki non, zombi asalaka sport wapi? Baolakso awa basi nini abambaka na balakso yango. Yango. Banda na format bango yeyo. Bon, Donc, en tout voilà. cas, avant tokoba, tozwa mwa pause et puis asengi biso bale ya bakusu. Basuku. Basuku. Oui. C'est province Kwilu, de Kwilu, hein? Musuku, oui. Aza Musuku. Toza Hein? na Kwilu na Kwango, hein, parce que toza mo ebele, parce que na kati ya ex Bandundu, hein, donc Basuku nde vraiment baza bapremière bato ya mayele et puis bapremière bacombattant ya Jires, pouvoir traditionnel. Tozela nanu, nayebi te, président fondateur, tozela nanu chef traditionnel, tozela nanu président. Moi, extrait à balai au bon. Bon, en tant que sportif, bien entendu, merci infiniment à ceux qui sont branchés sur cette émission, Nganda Banganga New Look. Aux sportifs, hein, oyebi que déjà, tokende na basport ebele te, tokende na oyo nanu esangisaka nanu toute la République, oyo majorité aza te, opposant aza te, eza d'abord football, surtout cas ya baléopard. En tant que sportif, c'est pour ça que je te pose cette grande question. Mardi face ya batunisien, donc torataki mwa AVC, mais toyebi que but ya Florent Ibenge eza kozala na kati ya Russie 2018. Quelles sont les chances que Zombie, oyebi, oyebi sport, ba chance ya ba Léopard par rapport ya compétition wana ya monene quand même, eza ndenge nini? Et la lecture que tu as fait justement de ce match du mardi? Madame, nakolinga nayebisa yo nanu ke tolongola nanu. Ngai yo, madame yeyo. Oui, regarde, olingana tolongola nanu coach Ibenge. Oh. Tolongola coach Ibenge na makambo wana. Donc faut totia Mais c'est l'entraîneur. Pardon. Ah. Totia biso bacongolais. Madame, problème ya Léopard, problème ya Léopard eza problème moko tozobenga yango Léopard. Bokoko. Léopard parce que Congo toza na emblème ya léopard. Donc Congo toza baléopard. Yo ndongo oza wana, oza léopard, nga naza léopard, donc ye aza léopard. Mais yo léopard fois 100, hein, po oza Naza lion. mpe chef coutumier. Non, non, nga sikoyo naza lion. Ah. Mais comme mboka aza na motu ya léopard, to biso nyonso tu il faut tomipesa lokola baléopard. Ah. Veut dire un léopard azali nyama moko boye ya black te. Donc Nzambe Mais mardi tosambwaki. Nzambe ayebi pourquoi apesi bato ba aigle, apesi bato banzoko, mais biso apesi biso baléopard. Parce que mardi je Donc veut dire engi oloba te, il faut tozala trop fier d'abord. Chef coutumier, Ya kozala mais léopard. mardi. Pardon, nazokoya. Eza football, eza football. Bamessi kutu toyebi bango baza badanger, mais bazosala mpe bafikini soki bini bobengaka, eza football. Donc mpo na nga na koloba ke personne oyo aza na solution ya léopard ya léopard eza te, hein? Individu, un individu plutôt, aloba te ke nga naza na solution ya léopard. Donc moto akoloba yango te. Donc problème ya léopard eza na Congolais moko te oyo akotelema porte garant alobaki no nga Nakomema bango na Russie 2018. Aza te. Ah. Donc léopard eza ngai na yo. Donc eza likambo ya Biso mabele. bacongolais, Ah. so toujours motema na biso, tolobi ete tolinga Congo, tolinga équipe na biso, drapeau na biso eke kopepa na Russie, ekokende. Donc ya volonté. Et en plus nakopesa mingi kosaluer son excellence ministre ya sport actuel, Papi Nyange, place azali. Ngai chef traditionnel sportif Zombi nazoyebisa ye ete boye. Wana en tant que État que sportif. Te, chef coutumier. Pardon, nakende en état que sportif. Ah, d'abord posa trois messages, hein? Ah. Ngai sportif Ah. Zombi Fabrice, Oyebisi ye nini? Nazoyebisa na ministre na biso ya sport. Moponi na te, faut koyebisa yango na Te, naoyebisa yango na TV parce que faut tala yango na TV po azala na courage. Nazoyebisa ke non, oza na toute support ya biso bajeune congolais. Oui, tout le support Donc nécessaire. Toza wana, tokopesa yo loboko tikino suka. Rêve ya bacongolais après 44 ans après ezala ete drapeau na biso ya Congo ekende kopema. Bon, wana en tant que sportif. État que sportif. Parce que en tant que chef Puisqu'on est coutumier. état que chef traditionnel, Oui, traditionnel. ngai nakoyebisa Papi Nyango eke merci na valeur oyo yo opesaki na bachef traditionnel na yo ya République démocratique du Congo, parce que il faut pas dire que Papi Nyongwe afandisa bachef coutumier 150, afandisa banganga, asalaki boye, léopard epoli. Non madame, c'est faux, c'est faux et archi faux. Avandisa bango Parce que moi, te, j'étais bazalaki te. Moi, j'étais parmi les chefs traditionnels oyo bazalaki invité na ministre ya affaires coutumier. Mais qu'est-ce Na que c'est bon ministre ya justement? sport. Bon, voilà. Madame. Yo osenganga bapardon ebele, mais il faut poser mpe question te. Embrouiller nga te. Nazo embrouiller te. Na peso place wana ocomprendre yango. Te, na Parce nga que faut oyeba que non, il y avait au moins plus de 100 000 Congolais mardi Sikoyo na impact stade impact wana. ezalaki nini? Soki yango Ya 150, impact eza nini? Yango nazonga naloba na yo boye ke monsieur le ministre na biso Asalaki ya bien ndenge sport, abengaki bino. Pardon, monsieur le ministre na biso ya sport abengaka le chef traditionnel esika wana pa mpo baya kosala kisi. Ah, mais tolobaki kisi te. Abengaki banganga te baya kosala kisi ya sport, non. Ministre na biso ya sport apensaki te aza congolais. Makambo ya Léopard eza likambo mabele. Congolais, il faut asolola na Bacongolais. Atambolaki na bastand nyonso. Preuve, meke akendaki même ntina Kamba komona père spirituel ya église kimbangiste mpo ayebisa ye ete bana na yo oyo, bana ya promesse, bana ya bilaka. Mais est ce que chef, bachef traditionnel, non, nazotuna, est ce que bino nde boza bareprésentant ya Bacongolais nyonso? Natuni, ozokatanga. Oui, c'est le chef traditionnel, aza représentant ya Bacongolais nyonso. Mais bien sûr. Bazalaki ya Kinshasa mpe bazalaki ya Ndenge ofandi wana na village na yo, oza na chef. Bazalaki ya Bakinshasa kaka bien, bazalaki ya baprovince nyonso? Mama, d'ailleurs kuna oloba noke na équipe na biso Léopard eza te na joueur moko ya teke wumbu aza te. Oh. Eh, ata ya moteki aza te na kati ya équipe ya Léopard. Bon, toke Makambo toyoka logique. Makambo ya Kisasa ya nini na kati wana? Maître Zomi, toyoka. Wana eza équipe nationale. Toyoka logique na Donc logique na Abengaki bino mpo ba bareprésentant mboka. Pardon, équipe, logique na nga, nangi naloba na yo boye: monsieur le ministre ya sport Abengi bino bareprésentant mboka. Abengaki Bacongolais à travers les chefs traditionnels. Asololaki na bastand nyonso. Même na veille ya match, akendaki na gouverneur avec baéquipe nyonso tout ya Congo, basporteur nyonso oyo balingaka bale. Bakendaki quelque part, baliaki, bamelaki masanga, basalaki bokoko, basololaki de façon ke mutu nyonso motema na ye Ezwa kimia. Efungwama. Mpo eza makambo ya mboka, madame, eza makambo ya individu te, eza makambo ya Papi Nyange te, eza makambo ya Joseph Kabila te, eza makambo ya Bacongolais. Allez, ce mardi tozwi ABC. Na yango wana akei na église kimbangiste te, asololi na bapasteur, amoni ke non, tika mpe abe, parce que aza mwana ya bachef coutumier, ye moko aza prince, aza mwana ya bachef coutumier. Parce que bino boréduire boréduire Léopard na makambo oyo, hein. Madame, alobi ete il faut mpe nasolola na bachef traditionnel, nayebisa bango même message. C'est ça qui Mais le message, c'était lequel? Asalaki mbela mpo bachef traditionnel baye, ayebisi Yo tozwi yo témoin oculaire na biso, alobaki nini? Ben oui, yango nazo Voilà, tozwi yo témoin na biso. Ayebisi bachef traditionnel boye: bapapa na ngai, nabengi bino awa mpo na likambo oyo ezokoleka na lobi. Likambo wana ezali bana na bino oyo bino boboti nde lobi bakondongwana na bapaya. Mpo na honneur ya Congo, tolingi ete bino ndenge bozali wana, etaki bozali bapapa na biso, bozali bamaye, boza basage, boza bachef traditionnel, boza na eloko ya koloba par rapport ya bana na bino oyo bakobeta ndembo lobi. Donc veut dire Bolobaki bien mpe alors. Veut dire botelema ndenge tous les chefs traditionnels atiaka pembe, asalaka bokakoswa, alobaka. Alors par là, ye ntango aza Congolais oyo ayebi tradition, azwi oyo esengi oyo likasu nini, akapesi bachef traditionnel. Abina bachef traditionnel ke non, ndenge naza awa, naza na kondima. Toke dede. Pardon, pardon, toke dede. Oui, toke dede ya solo. Pourquoi toke dede? Toke dede parce que il y a des politiciens congolais ou il y a des sportifs mosusu oyo bazokuwa Yoka oyo. Bazoza na molimo ya condamnation. Papi Nyango alongwe wana, nga nakoya wana, ou bien c'est faux. Yo ministère ya condamnation, hein. Madame, c'est faux. Wana ministère ya condamnation. Nalingi naloba na yo boye: toke dede parce que c'est le football. Baoyo bayaki kobeta awa baza mibali, baza basi te. Mais sikoyo Tie bango biloko mibale. Bazongiseli mpe bino. Na biso na deuxième mi-temps, bazongisi biso biloko mibale. Ou bien eza nango. Bamoka kosala bino esimbaki te. Pardon, madame, sala bablague na nyonso, mais kosala blague te na pouvoir traditionnel. Nazotuna. Pouvoir traditionnel oyo bino bokoloba ke non, voilà les 150 chefs coutumiers. Non, il faut pas blaguer. Moto alobi te, yo moto olobi. Les chefs coutumiers baza na pouvoir ancestral, Yo moto ozoloba. Baza na pouvoir naturel oyo Nzambe apesi. Soki yo mwana oyo, biso kaka bachef coutumier nde tozalaka na yo, nde tosimbaka na loboko, yo omonaka mwinda eke moninga ye, yo olingi osala moninga wana te, oloba oyo yo bima danger, biso bachef traditionnel tokotelemela yo. Bon. Et puis nakoloba na yo boye, madame: aucun nganga, aucun chef coutumier aza na droit ya kopasser na écran ya Congo po akosa Bacongolais ke c'est lui, il peut faire quelque chose. C'est notre joueur, batravailler dur. Sikoyo. Et biso bapasteur, bachef coutumier, Bacongolais, bamama, batata, bana ya Congo, tokosenga na Nzambe ete match mibale totikali nango, tokogagner. Po ete drapeau na biso epepa na kati ya Russie. Chef traditionnel. Madame, omoni oyo etikali mibale. Okomi na makambo ya tradition. Nazotuna yo tomati mpo nga naza kaka na se, yo tomati. Mpo oyebi yango te. Nga naza nano na se, mais question na nga eza boye: tozokende, chef traditionnel, komata no makasi te. Nazotuna, oyo esimbaki te, esaki 2-2 mpo bobeti na baninga no mibale, tondimi. Est ce que RDC ekokende na Russie 2018? Ekokende. Assurance? Nkombo ya Simoki Mbangu e na nkombo ya Nzambe na likolo. Assurance? Ekokende. Assurance donc? Ekokende. Mbalo boza motema moko. Nalobi ke ekokende. Mbala oyo, Congolais oyo akokɔta na motema lokundu, ye nde akotikala, akokɔta sa mabele. Ah, yango nalobi koza oza na ministère ya condamnation, obale ya Oyo bapoliticien. Cette fois-ci, Congolais oyo cette fois-ci akozala na motema ya mabe ete ke RDC kende te, akokɔta na sa mabele. Donc so tozwi Même nazo kokondamner grand frère na ngai Edingwe moto. Soki tozwi baproblème, donc toya na azo kaka. Nazo kokondamner même grand frère na ngai Edingwe moto na ngenge. Asali nini? Basimbisa ye mafuta ya ngulu te na maboko, mpo Edingwe adeklaraka badéclaration na ye wana wuta kala ke non, voilà, ngai nabima bachampion, ngai voilà, ngai voilà, ngai voilà. Mais bakosa Edingwe moto na ngenge te ke ya edi leka oloba boye ube masa na nga David Matadi Kibala. David Matadi Kibala asalaka kisi ya bale te, Edingwe asalaka kisi ya bale te, personne asalaka kisi ya bale. Donc so nalandi yo Kisi ya bale mpe ezalaka te. Mais justement, eloko tolingi totuna yango, parce que modèle ozoconfirme makambo eza somo. Bokoko na biso nde bafungolaka motema mpo bana bakende liboso. Bale, bango moko babetaka bale na makolo na bango, bango moko bayekolaka bale. L'État congolais akobimisa un franc te mpo na groupe de gens moko quelque part, soit disant biso nde tokokende na Simba. Non, madame. Conclusion eza nini? Bana wana Ba 150 poto babetaka. Bamitema nyonso ezali polele te. Bango mitema ezalaki polele. Les 150. Mitema ezalaki polele te epai ya bayini ya Congo, parce que oyo basalaki, soit disant ke bakanga mitema, baloba mabe mpo na Mais maître, balobi mabe mpo na Léopard te. Maître, oyebi ke mpo na Congo. Oyebi ke Léopard esangisaka bato nyonso. Osi comme ozolakisa biso ke même au sein de l'équipe nationale, Bacongolais bakabwani. Il y a des gens, il y a des gens. Mais pourquoi tu condamnes les gens? Avant ngai balobaki. On parle pas des absents, maître. S'il vous plaît, moi je Maître parle, Zombie, on parle moi, je pas des parle absents. Avec les choses que moi je suis na miso na nga. Mais est-ce que siko vraiment? Alors, il y a des gens oyo déjà balekaki awa na TV, balobaki clairement ke bato mosusu baza mécontentement, c'est ça. Bato balingaki babunda bato. Madame, ngai nazokondamner yango. Ngai nazolobaki makambo ya Léopard eza makambo ya Bacongolais. Donc Bacongolais totelemeli yango. Bacongolais, bamama, bino bokotia. Donc bachef traditionnel basali eloko te? Simoki Mbango akotelema, bokoko na biso ekotelema, bana na biso bakozwa makasi, bakobeta match mibale etikali, bakogagner yango eye tokokende na Russie. Je reste. Maître Zombie aza monté, nasengi totyeli mwa nzembo ekita moke mpo la musique adoucit les mœurs. Émission tozobanda ngo na moi, me tozosaka na butu mpo bainvité moyen eza te. Tosimbi chef traditionnel ta ndenge apeleli biso moto, mais yango grave te, opeli. Parce que parmi les 150, soi-disant les chefs traditionnels oyo ministre abengisaki, Zombi, il était là-bas. Ah, ah, na comprendre. Quand tu parles de chef coutumier, c'est que ozotake nous. Chef traditionnel. Ozotake ngai. Bon. Zombi Fabrice, et alors il faut natelema nayebisa yo ke non, yo mpe, yo mpe toza na bapreuve oyo biso tozalaki na yo, tosololaki na yo, tolakisaki yo nzela, totelemisaki yo mpe lokola mobali. Alors kokondamner moninga na yo te, parce que succès eza ya Papi Nyange te, succès eza ya Bacongolais. Honneur ezali ya Bacongolais. Donc so toleka na batélévision, madame, toyeba oni tokoloba, est ce que ekosepisa peuple congolais ou ekozokisa encore peuple? Quand nous remercions également Junior Tsoki Mwanza, Junior Louyeye, Merli Condé, Jonathan Tabou, ainsi que Rosine Aline Kabeya et Patricia Kayembe. Siko, chef traditionnel, toyoki malobo olobi, c'est-à-dire que opesi biso elikia que tokolonga na biso, mais sikoyo oconfirme bien que Léopard ebetaki na baninga nango mibale. Sikoyo Tunisie na tour na ye, ntango tokokende bien, tokokutana kuna, ya kobeta, kolonga bato te, eloko te, ou bien comment, selon bacalcul na yo? Madame. Je suis pas un magicien. Te, estimation kaka eya sport. Sport basala estimation. Naza nganga te. Estimation. Magicien te, naza nganga te. Tosala mpe baestimation wana te parce que toboyi bapronostic. Non, voilà, biso tolobaki boye, esalami boye. Oyo biso tokotelema, totika kaka fair play esalama. Biso oui, drapeau na biso ya Congo. Donc biso bachef traditionnel na biso bajeune, bacongolais ensemble, bamama, bapapa, bana, toza na elikia ete ya biso kaka. 44 ans après, tokozonga. Tokozonga, tokokende na Russie, tokende kopapa drapeau na biso wana lokola bato nyonso. Veut dire Tunisie akende koto, akei aganye, aganye te. Aperdre, mais ya biso mingi kotolo mibale oyo etikali. Biso tosambela perdre, yo nini otika? Nalobi na yo boye, kosambela wana aperdre, Wana etali muna Nzambe moto. azalaka juste. Nzambe azalaka juste, mama. Etali muna moto. Kosenga te Nzambe akokisa yo molai na moto. Senga ye asala asala ndenge yo ye oyo ye alingi. Donc veut dire oyo biso tozosenga pa Nzambe na Simon Kimbangu, qui est notre prophète, oyo ministre na biso. Mais bokoti bamusulman te, bokoti bacatholique te, bokoti église de réveil te. Asololaki na bato te nyonso. Mpo ozo insiste kaka na Parce que nzela na biso oyo biso faut tolanda eza prophète na biso Kimbangu. Voilà, le noir sera blanc et le blanc sera noir. Eza ya biso Kimbangu. Nde esika oyo nga Zombi nazotelemela, parce que notre ministre, soki akendeki komona banganga, soki alinga komona représentant ya Simon Kimbangu te, donc akendeki komona représentant Simon Kimbangu parce que ayebaki ete aza maboko pene. Donc bafidèle téléspectateur, wana eza malo. Oyo ngai naloba na bacongolais ezali boye: linga Congo na motema moko. Linga Congo, mpo mboka na biso eza kaka moko, eza Congo. Basentiment, madame, eza na ntina te, hein? Pouvoir, c'est rien. Pouvoir, Nzambe nde apesaka, Nzambe nde azwaka. Tout à fait. Soki Nzambe apesi yo, eke azwi, abiki oke Girese, Niko Titenge, yo mpe zwa ya yo. Ngonga na yo ekoki. Ngonga na yo ekoki, ngonga na yo ekoki. Poste ministère eza poste moko, eza lokola mbeto hôpital. Oye maladi na yo esili, Obimi, okei, hein? moto mosusu akoya wana. Mais eloko oyo ya biso ya kotelema koloba ete voilà, parce que nde eza mabe, parce que nde eza mabe. Je suis Voilà. pas là, mais non, madame. Fidèle téléspectateur, eza malamu te. Eloko wana congolais ezopesa congolais kanda. Tozochute na Toperdre na biso ya mardi, etali motu te, etali baza nango na kanda. Voilà. Bacongolais baza nango na kanda. Alors yo koleka lisusu te mpo ya kobakisa kanda ya bacongolais. Babakisa mafuta na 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 moment moto. oyo biso toza bato, il faut tosangisa peuple, il faut tosangisa bajoueur na biso, il faut tofortifie bango. Voilà, alors fidèle Tofortifie Ibenge, toyebisa ye ke nyonso ekoleka malamu. Voilà, fidèles téléspectateurs, donc on est à maloba ya Zombie. Donc en même temps, toujours remercier nanu pour avoir répondu à notre invitation. Toza convaincu, alobi na biso bolingo ya Congo nde ekoniatisa équipe nationale na mabele ya Russie 2018. Nayebi question ya bapoza yango bachef traditionnel te, hein? Mais il faut toposer yango quand même. Hein? Marié, père de combien d'enfants? C'est qui? Ah, ma chef. Bon, attends, Mario olobi te, mais bana quand même, po toyebi ke Na bana au moins 6. Oh, chef coutumier, oboti ebele te quand même. Yo oza chef coutumier ndeni? Mais faut Po bango toyebaka ba 30. na yo na chef coutumier mo trop jeune, hein? Ah, donc oza nanu, hein? Kende. 6, hein? Bon, tozolika ke mama bana azoyoka bongo, bakozala bongo ebele. Mais marié quand même? Oui, bien sûr. Marié, hein? Oui. Un chef traditionnel très marié, avec des enfants et très croyant dans le pouvoir ancestral. Oui. Hein? Oui. Ah, c'est qui quand même, hein, parce que nga nayebeka kobetanga na suka. Maître Zombie, tokomi pratiquement na suka émission na biso, mais l'appréciation de l'émission, todéranger, tosali yo mabe? Ntango nazwaki coup de fil, invitation na bino ya koya koleka na émission na bino Lisanga ya Banganga na Nganda Banganga. Nganga pito, nasatandaki na nyonso to. Ah, d'accord. Nayebaki ete surtout yo ozalaka matumboli mingi. Oh. Nayebaki ete okokende na ngai na ba aide nyonso. Olimbisi nga. Donc na se préparaki, mais malgré que namoni ke okoki ngai te. Oh, mais kokoko eza nini? Ozotomboka kaka likambo ya traditionnel yango. Donc totuni yo baquestion nyonso na traditionnel nde osiliki. Osilikeli nini? Nasiliki parce que te oloba nakosilika et puis nakosilikaka Tokomi na appréciation. Moto moko alingi atouche pouvoir traditionnel. Tokomi na appréciation. Pouvoir naturel, mama, tala yango oyo, pouvoir yango, yango oyo. Na lititi oyo. Donc Nzambe moto asali yango naturel. Chef coutumier azalaka na ye ndoki te. Mais olingi Soki yo olingi olobaka ete chef coutumier aza ndoki, biso tokotelemela yo. Mais balobi yango te. Yo moto otamboli na bacondamnation na yo bando. Mais non, ntango yo Totali otina suka. Voilà, vous étiez à 150. Mais non. Wana ozolobi yango wana appréciation émission. Non, c'est le manquement epai ya batata na yo. Appréciation émission. Chef traditionnel. Chef traditionnel. Yango makasi, Nzambe na bakoko bakosunga bino. Antuka oza likambo. Koyamba oyo mpe bakoleka biso et puis baoyo bakofungola bwana epai ya bacongolais. Et aussi nakoremercier mingi madame Nicole. Namoni encadrement na ye ezokende malamu na RTNC et puis vous e ndeko Gires na équipe mobimba. Mais mingi mingi, ngai nakozonga na se ya drapeau, dire epai ya premier citoyen ya Congo, qui est notre chef de l'État Joseph Kabila Kabange, avec notre maman Olive Lembe, mama Aster, koyebisa na bango ete ndenge kaka mama na biso Olive atiaka mboka oyo na makila ya Nzambe, alelaka toujours mpo Kongo ekende liboso, akontinue kolela mpo ete équipe oyo ya bana na ye Léopard ekende kopepa drapeau na biso ya Congo na Russie 2018. Et notre chef de l'État, nous les Congolais de jeunesse ya Congo, Ya Congo. Toza toujours nsima na ye e tokolinga toujours tofortifie ye, toyebisa ye ete équipe na biso na nkombo ya Simon Kimbangu ekokende na Russie na 2018. Voilà, fidèles téléspectateurs, la conclusion de l'émission, c'est justement cela. En tant que sportive, Maître Zombie a conclure très bien. Donc, toza na elikya, balosambo na biso nde ekomema équipe nationale na Russie, na mondial wana ya Russie 2018. Cette émission, si vous l'aimez, si vous l'appréciez, vous devez savoir qu'elle est diffusée tous les samedis à partir de 14h sur la RTNC, la chaîne nationale, et tous les lundis en rediffusion à minuit 30. Si vous avez apprécié, nous sommes avec une équipe que nous ne changerons jamais, certainement, parce que on ne change jamais l'équipe qui gagne. Alors nous remercions la présence de Jires Kelani, Joël Kipiangou l'ancien, Junior Kufunzuka, Trésor Nzinga, Dizi Moke, Central Bola, Eric Mampouya, mais également Didi Photo. Grande était notre joie de vous savoir très nombreux devant vos postes téléviseurs. Nous remercions infiniment l'hôtel Invest de la Presse qui nous prête ce magnifique décor. Et bien entendu, nous vous recommandons d'être fidèles au programme de la radio-télévision.